Basekaki bomoi na ngai ponga na komi na pasi ye aya. Tala libota esundola ngai ponga na zangi sembongo. Mbatali lelo na nga baboyi kotala lobi na nga. Soki ba Filiste bandimaki Nzambe na Davide o. Obamonaki Davide abomaki Goliata ye. Soki basakoli ya bala bandimaki Nzambe na Eliya ye. Obamonaki Nzambe na Eliya kitisaki moto ye. Soki tonzimaka kombo na Yesu Masiya ye. Moto monaka kombo mosalaka likamwa ye. Soki bakufi na nyako ndima Nzambe na yo. Oh bakufa te o. Basekaki bomoi na yo po yo zanga libala e. Tala babokilo basundola yo po yo zanga kobota. Bapesa yo bakombo ebele yo mela milangi ye. O bakufa te o kino bakomono sali libala e. O bakufa te o kino bakomona yo lati voile aya. Bakufa te o kino bakomono. Daddy. Mon simple, mon gars ne sait pas les carrés, mon gars est totalement assis. Le problème est atteint. Pour la Daddy, à mon nez, on l'a dit pour éviter le collet lamba. Mais aux zones sont derrière les autres. Le bébé, c'est qu'il a né dans le bac qui m'a Daddy. Ok, peut les bandes de la carte en bas comme on a. Merci. Yo moto suis chancé ya libala. Kasi eko mate sije ya koseka ba oyo. Yo moto suis ngolu ya koboda. Kasi eko mate sije ya kofinga ba oyo. Yo kasi ngolu to so na cherry muya. Chimiste vraiment ya whisky. Ya whisky. Umafulanga. Mais ayaki na mufuka na mbele vraiment. Umafulanga ye. Na kuna mama. Boni boye ko boni afula wapi? C'est la moto mama. Bachapa. Chapa. Monde na moto. Mais qu'est-ce que ça? Mama. Oui, on dirait mbale. Mbale. Mbala. Enaga mwana, mbale ko tumna nde. Ke ba fe o ko isana nde. On est là pour lui. Fais maintenant. C'est là.
Mais on met un petit verre au niveau. Oui, maman. Va, ciao. Maman. Donc il a cassé, parce que il a pas de chauffeur. Maman. C'est un bon moment là. Oui, ma fille. Ah, bébé Nangai. Pamela Nzalabaka. Moi, je suis à Zangalissoum. Maman na ange, femme seule. Moi, Nangai, pour nous salanga, beaucoup de maman na yo. Eh, au bon Pamela. Nazo y a Lyon. Eh, au cas où, na salaka 3 jours. Si, na ebi kena kende mingi France, mais nazo ya siko mbalo na Lyon. Tena ko matina Belgique pe, on na sala 2 jours. Na Hollande pe na okoma. Pona ina utala Yuna B15. Ma fille bien-aimée. Oui, entrez. Oui, na kena utala Yuna B15. Oui, non. Capote mère. Ouais. Ah, mère. Merci ma fille. Nazana mwana moko ekotala na osula na ye. Eh, to bengani. Capote mère. Ah, mère. En tout cas, mère, on a préféré na bengo na maman aspirine. Parce qu'on a coûté na okaka mutu pas c'est ma mère. Tu es plus belle plus que Belgique. En tout cas, mère, où me là na au confirmant. Mère, au côté la maman et maman nazala. Na salle d'urgence tu vas tout chaos. Mutu a touché la main on a touché guérison totale. Mais on a tellement pandi le sabbat, les autres journées vous sommes mutu na palais c'est la salle de sumu. Donc on a bino bata monné au va no lelo, vous avez se constater. Bata passe le roi biso, faut totalement la porte à porte. Mais quand il y a un peu na ben avec na Sabine Antonio depuis France. Téléphone il est quitté. Ma mère na maman makamana qui n'aura jamais décision na coûter na. En tout cas mère Oumela. Mère Oumela, elonga ba bébé. Oh nyonso ba comment na pesi au mikolo. Elonga ba bébé mère. So na solo na mo vendre c'est na tosioté. C'est que fona kitaka ka bo. Mère supporter nyonso na sala. En tout cas mère na minute yo, oza beauté ko le kabatu nyonso mukili. Même si na beauté na bébé beauté milelo. Qui na beauté mère. Mère, sans te flatter, vous avez beauté pour les 3000 personnes. Ouais, robot et ayo, bah, vous allez opération, pandi encore. 27 fois. Pardon, zongela, car malamment remis, bah, tu n'as 27e fois. Sera boyé, les sources de barres sont à 54e fois. En tout cas, mère, nous avons moi, nous boyé. Nous avons musique. Destination n'a pas pu se porter dans la gueule. Et ça, musica au sacanate mère. Musica pe ba Congo. Te mère, ba Congo te. Nazo kende bande la ba Congo. Na ngudia baka. Tata moi so bota na ko la oncle na biso wana. Akufela ki mwana na ye. Mwana morne. En tout cas, oui, ba singa biso ba cotisation.
basenga biso à chaque fois pesa 50 000 francs congolais. Mais en tout cas, sur un niveau, nous avons 50 000 francs congolais dans cette liste. Et on a manqué. Mère, ça n'a pas de mère. Ça n'a pas de pour moi, on a parfois un moukier. Bon, Nayoki yo. Obanga te oza grand prêtre Meriama Sekite. Confirmé, mère. Maman ya Cécile Bilonda. Na opération 500 $. Ah? Oui. Mère, tu vois ça, tu vois ça, mère. On a mis mon famille dans la maman. On a mis tata moi si na ngai. Ba kola me pona raté papa. Mais on est kina kuna bengi ya joli na yenga ya boyinga do na boy. Mère, tala yo. Ah, mère. Ah, mère, la reine des sabots va bengi za neyo. Et moi prochaine na pinta. Na fait. Arrête. La cochine là. La cochine là. Dans le volet mon sang, n'est pas lié à bio. On est gagné à mailler le chapeau. On t'a le mis hein. Comment on a yo oui yo so me ko kota mutu yo na banana yo après yes quoi mon dans ça là il a libéré ta chapeau nyama on va regarder mon sang on va regarder mon sang on va regarder mon sang voilà écoute attends moto dans kimba on est dans la ville anoki yo va vous aller voir la provision zéro voilà non yo il va comme ça tout la noki on est yo mon ami ya pas il y a pas de numéro. Quel enfant doki? Niama. Zera, zonga. Yo zonga il est là. C'est un enfant fâché. Ça y est, on est tout est. Fâché, on est bien doki. On a gagné le doucoli. On a dit un leki. Dans l'axayo. Et on a fâché. Dans l'axayo. Dans l'axayo, on est monté tout yo. Non, c'est la vie. Ah, c'est la vie. On a la vie. On est là. On a la makasi. Ça y est, on papa t'es en pomme. Il a non. Ah, c'est la vie. Maman, c'est un yo qui knock. Il a aussi un moka. Yo. Fâché la somme. Surtout, on a eu. Fâché pour maman. Non. Mwana oyo na bote bana na ngamo ko baba nkilingai ah sanye toka shikana kulala bai yo kulala toke tuka matabino kelema wan ngamo ko lakela ko swami yoko Ngamuza wapi ngamanzoni na kisase mami tata keba yona za kuya keba yona tata kebe mami yaka yani nazo bila mna sunge Zambo za malamu. Asala kama kambwele kela kabato. Zamba makambwa minele. Asimbate yeso simbisi elelo. Yawe zambo za malamu. Bebe yoka. Tala
kilo 500. Maman. Na hôpital balingi teni auto hôpital na moyen ça te. Mwana ngo photocopie ya Alain. Misuni partout. Maman huyo sio te. Ngai. Mais on a Chirac na bana vie na robot na lelote tandis que na gagner vite. Fi wana tingama nga la vie na tingama ti ayo ko bete nga histoire azemi. Mais le ko na zama makanisa mwana te makanisa mwana se kota ngai. Avant hier na pourquoi ayo ko yebisa nga ki o zemi ebimi. En tout cas mère na poste to mère na nga na la été na leli butu mobimba parce que tianga un espoir à moi na. Et c'est là pas si mère. Le quoi appelle Naza pire petit ma mère moro boy basimba ma solo bazaka na balar na bango n'habité son atil kambo les kaboy et ça qu'on appelle sibino valeur de mère et ça qu'on occupe no soni makasi au un jour retourne nga o yakate pas na nga pona nini na boy nazala na bima fautif na le kambo mère na posa moi na pour servir matanga il faut ba kiti il faut batubalia il faut ba tuba mela na vandi na beti calcul na poche na ngamoni na za mia na ko sauter mbimba na 13500 francs congolais wana za mo akazi mo top ce qu'il faut ba tuba lia ba mela ndi na sali calcul. Oui, allô? Oui, ma fille Janine Bolingoli Malasi, mère double na Oreven. Janine Bolingoli Malasi, mère double. Oya boy yesa na mukili na ye asali na nzambe na ye. Oui nana petit na nga moko ato solo na ye, ba petit na nga quartier. Ana mo problème moko donc to solo après. Merci ma fille, merci. Nazona ndo petit na nga ye. Zembe ngweza kia combien de mois? Moi na bima abota maki. Te abota maki kutu zembe zaki ya 4 mois. Zembe zaki ya 4 mois mais siko ba ngambu to luka ko yeba na oyo. En tout cas, on a pas 4 mois long. C'est pas 4 mois long na moyo moko mais. Parce qu'on attend la grandeur moi za na ngo. Qui minne non na za na ngo. Misu le bomina ko trop mezani. Ko yeba na on a ko yeba na. Et moi ça tire kamboka laisser tomber ka bona facilité. Ba ko tiola yo. Tiola nga makasi. Nzamba suninga na vandi ko banda 20h na côté na chambre. Titre comme 3h48 ou 49 boules. Nzamba on doit zengi lobina. Abi mona na bana Israël na otine la bino envoyé spécial nanga ninga sko la kisinga ko le ngino ko bana 3h59 ou 58 titre mo ta numéro kake longi nanga dina tono zuma pour nous habite déjà na line na la muki na ke ba mère. Bon ça va petit nangai tala kaka équipe peut pour la rater hein. Oui mère. Nazo le kilo $20 pour na osala matanga eleka na kimia. Quel goût est ça non bon le pour boire. Non, faut pas toi que osala ba maman. C'est pas n'importe quelle maman. Ozi ba jeune maman lokola ana veta Air France. Moi c'est kitoko. Asa lokola pomme vert. Maman, moi moi souvent sur le ça y va c'est pris ça yo alinga yo obozana idée ndenge nga pena so c'est mais on a une condition nani ni papa donc buto lelo surtout comme 0R na professeur la 0R na ozo temps ya ko tanga bible kutala oui pas comme nyonso ba comment na bible non c'est le tourner lettre par lettre non son nyonso. Ça comment on est en préféré na benga yo comment on a benga lo na so ngatuni kombe uta pesa za na bible so tangi bible bale bale tisuka mona mote ese ba bible mo ndenge mutasala ngo yo za moto mwini ozo ko comme ça tira la bible pour la nini yo sepela na okaka basali cérémonie ya matanga mwana osepela problème ezate comme tout bisate mais très important que yaka na zulumbo kono on est à la bima paye comme tu vas dire que les bidela on va inviter quelques personnes hein pas yo ça oza mwana ya ba mama.
nyonso boye yo mela cigarette te nyonso masanga makasi boye fashe ozomelango mpo ani fashe siko nde ozomela cigarette nde masanga makasi nga mpe nakendela nga ya bayabaya nakosala nga kindumba na nga ya bayabaya Kende, sawa nyonso mosala fashe tikosanga boye kote batango ozosala babasa pete sobenga moto tikaka biso mibale so lelo ozwi pasi mwa isianga na onyokama fashe yoko tufaya pesanga makasi songa nazwi likambo yosunganga yoso ozosaba yoso ozwi likambo nde na osunga kuninga nga eza makasi osunga yo pesanga fashe pasi pesanga epesanga cigarette pesanga cigarette ozomea fashe pesanga cigarette ozomea osanga bonga pwani so ozwi likambo sikonga na okeyebisa ndali Bilali aliaka makambo afunelaka kosanga sokoko te fashe omela soto eza solution te ozondebalanga mobali nokapana na ngai totikali kala misu mibale so tobolinga lisi ona okoma vete kosanga boko nde ozosala nde solution makambo nyonso ezoleka makambo nyonso ezoleka solution eloko oyo nani fashe sikanga namela gege na ngai someli mona someli oyo natika ndako tika yo mona komela ngai ya balabala nakoma sheki na balabala kaka je m'en fous bisimbanga omoni sika makambo nasimba nasimani mosantu mokolo akweyaka anga nakokaa kosimba nakokaa kosimba siyo na mosantu nde mti yo pesa 300 kilo mosantu apesa 250 me nakoka kosimba ete boyonga nakoko kosimba yo oninga opesa motu oza na ye pasi bongo po ya nini yango wani oninga opesa nga pasi bui libele mayebisa boma bilali na boma mabe na boma changa gela na nasopi déjà gagné non bilali akufa bilali mosantu depuis déjà gagné non oyokuya mabe obeta mutu awa na beta oyo opasuka mutu fashe ozonyokola vi nanga po anini yango fashe yebiye yango ayakasaliaka biso nozosisa biso nyonso kasi makambo esila obengenenga tika yoso omela bakeke ngaa moya ata na misu na ngai te ozosala mabongo po anini yo moto ozwi ngoluko ote epai na nzambe koma sije ya licho te epai ya baninga soki omoni ndeko na pasi kowela te koseka oyebi te ntina nini ndeko akoma bongo omoni badivorce kosalama kowela te kocola ye oyebi te ntina nini bacouple koma bongo omoni ndeko na fulu kowela te kocola ye eskize ngai nayaki nango mosala mokuna te mère esquisse. Moi, vous m'avez demandé d'esquisser ma peau. Dérangement. T'es dérangement, t'es bon, à part ça, vous allez bien. Ça va bien. Mère, vous avez mis à ça, c'est pour ma belle mère. Oui, que les Kananaï, nous avons des bons moments aussi. Nous avons dit que nous avons oh, yo dis mère, yo esprit ma belle. Yo mi pesa pas maman dans la quartier. Bon biso. Non, n'est plus c'est clair. Oh mère. Yo planga so na epa na yo etemisa na wasani moko na mapa ana valeur moso ya 7800 so kabelinga ata 5000 francs pamba okoi na yo nesi onga ke na pa mère maboko banki mère wa simi banki na maboko ne bo ato sanza ba million bon zo sila te oui mère na même si bon se comparer nanga mutu ana point ya risque non na ka moi mère sia nga na osalo petit nanga bon
Au moins ndenge oyaka tous les jours oyo kotala ngai nazwi mwa eloko ya moke napesi yo ezosala yo eloko moko te mpo ngai nazali mama oyo alingaka moto asouffrir te nazolinga na faire voyager yo mpo osalaka bafere oui okende na yo na Hollande kofelo midao toyebanga bebo tima mabokakeiwa be bebo merde soto eloko liboso nana passeport te nana zo passeport te ozosala passeport kala so nazwi passeport biso onsa ndeni oyebi bato balika na nzela po batambola bakanga ble bakomi so ntango akomi photo minute ndenge alwata passeport nanga mais quartier eza mitema mabe bakolinga te tozala ovivre tala mama na moto aza na fond de risque aterre asane ya mapa 7800 franc congolais koko totala tio namelaka par jour yango wana mais nga na okotisa na bafere olie oyaka kosengaka nga mikolo nyonso naopesa mwa bambonga mike nazopropose yo boye ngai ndenge nasala bafere oyo ya mike te napesa $100 obanda kosala bafere na yo moko okozala so na mposa koya koluka teke mere ozala pete ngai nazalaka na nga mere na nzoto me nazalaka mwana moke na propose to love na biso komona kobanga na yo te soki oko accepte $100 eza mbongo moke na kobakisa plus awa ndenge tovanda naza na moto te na ndako tokenda biso na chambre tosieste lero okende nasimbi biso 100,000 bale na yo so olinga osala bafere yo kaka so ndenge te ndenge nasepelisa nzoto nanga yo kaka me ngai nakobakisa toujours mbongo kobanga na yo te eza kitoko mobali ya mwindu oyo apakolaka te aboyi kosalire pote naturele na ye soki oza d'accord landaka na chambre landanga lobi na kobenga te na kobenga butu nabengaki chanteur contrabazon prêtre de prêtre na Allemagne nabengi ye lobi bazalaki na mama eme makesi eme mundibu mama likambo ngaka kama motu soki ipoto ekoma nde soki ipoto bani oshange mama makambo nyonso to tosolo na prophète Jérémie tokala alobi na ngai boye sambelaka kolemba prière te aigle royal abisambelaka makambo nyonso tu ya monyango boye po aza moto nzambe alakisaka ye abisambelaka ayebisinga likambo te abina nga nayebisa yo osambela ata Julie Lumba ya Bruxelles Julie Lumba babengi ngai ye mado ya abenga nga te kona ifai kito babenga ngai te nga na papa na yo bo babenga ngai te nasala nini ngai mado nabobisa mba benga papa bato bele balobi na ta René Kabasele wakala bazalaka na Bruxelles wana bato Bruxelles babengi nge bele babengi ebele babinanga fo kosambela talaka makambo ndenge ekoma ebele cousin ya cousin na yo Alain Kake babengaki Viegi Makobo azalaka na France ye mpe abengaki bato nyonso bato ebele bayokaki makambo chuchu na nyota mwasi ya Michel wazala na Londres chuchu na nyota ye mpe abengaki nga na mobali na ye bazopesaka baconseil eza na fin du monde te okobala kaka nake papa nayebisaki yo te nabaki non okende te makambo ekute pa kuna yokende kuna okekosani abengeli yo nini papa nasina komi kati na ye so osanga elo te nakomona nzambe nakomekela mwa sika ngai naboyi na nga okende yo soki omoni motema elingi kende papa nasambelanga nakende nayoka nano eloko nini yazobelanga abinanga azonga azepa na bango nakende nayoka naso kamini azobengela po azepa na bango ozali nakwita pongi tala explike lobi bride azosekaseka obanda yoka te papa olai na kini nazoexplike nakoyoka me moko alobi aza kuna esika azali kovanda te azonga epa na bango nakende mama fokende komela te te naomela te papa
Brida lamba pundu. Assis-moi le sauté, hein. Assis-moi dans le sauté. Attends-moi, le côté. Si le papa n'a pas un bon moyen, il n'a pas de faire. Bakanga kinga a. On a déjà éveillé. Là-bas, il va passer, prophète, prophète Jérémie, Beko, passer la prière. Au moins, on a commandé les salariés. Tenez, combien? N'a pas de minutes, hein? Tenez, Attends, tu as 1000 ou combien? Tu as 1000, on a bandi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tu as 1000 là, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tu as 1000 là, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 50. Tu as 1000, la 1000 aux Zongia. Combien t'es? 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Les mots passer les cas ou le garantir la batte batte sa pepai batamno epai so yo pesi mbongo te papa na bango akutana ina mlinga moko wa bidadi mokilo fuza na mbongo na hésita quitter hésita quitter parce que na kina besoin mbongo papa na hésita quitter amimi ngai yango moni nakomaki na mbongo wana nasomi bien ndako wana nyonso omonaki amemi yo amemi ngai quelque part pa tata moko asali bikilakila nazwi mbongo donc osimbakisi pasi elekaki osimbakisi papa aza claire azobaka ti bamemai na ndako ya nganga basali bikilakila asimbakisi mbongo ya makasi obligaki ngai nasala sacrifice alobi na ngai entre mwasi na mwana napona nai bakokufa ngamu na boma mwana Dadi. Yo, Dadi. Papa. Nga kuti na nzoto nanga te papa seye kuna. Naboma yo. Yo. Mwana moko buta na vie. Dadi mutema makasi boko. Oh mon Dieu, mon diable. Oh mon Dieu, mon diable. Zambi na ngai. Nazoboma nzoto, nzoko. Zambi na ngai. Mon Dieu, mon diable. Zambi na ngai Dadi. Zambi na ngai usali boy kuna nene. Dadi koko na ngai nda kufa yo mtubumaye. Ngai, presque ngai ka moko. Siko na mondo wana. Nakuyoka yo te Dadi. Nakuyoka yo te parce que le dictionnaire lobby qui tue par l'épée mourira par l'épée. Ngala kuboma yo comme ça le kula yo bomaki koko na ngai. OK na ye longo. Papa. Amondo wana lobby. Fuba ngoba pesa nga mwasi. Ya momoni na kraki ba problème de ya nga limbisa ngai. Maman no mona tazaki mama te. Zaki muta monde mususu. Bango ba pesa ngai na kina swati. On ba pesa ngai acha mwasi wana na kati. Pour surveiller biloko na bango ba pesa ki. Kana ibe keso na zimbongo na kosonga bino na mwana nga. Papa tika tiko ko le kuta tika. Continue makamno tina suka ndio motema siko na okende. Tu ça sembla ko le plus ka lelo. Lelo ngo bisoma miso po plus ka. Bambule belé. Dadi lelo pende ko reconnaître moi na kufa. Tika ba sembla ko. Tika. Wala ba pesa mwasi wana. Mwasi wana na makamo. Fena pesa su sacrifice mususu. Ndio ngulu na yo boko la kako. Siku pesa ngulu moko utali wazana mafuta ni tuke na kuteka wala kuteka yena Mariano. Ngulu za mafuta te ikira kuteka yena na wenza somba zelida. Utali ba poya ba ngulu yo boko la. N'importe quoi le baba ta photo. Ile ngutaka na bato. Aba bi sacrifice mususu. Notala siko. Iloga ki cher para ngezeka mwana wana. Ndako simba te. Même la famille n'a pas simba te. Abando zo makanisi bon. A proposé bango internet. On va bien internet te. Au fond moto pena. Asa cher ko internet. Au père papa na bino. Zo ba mwana ngana kana kukufa yo bomanga.
Yo bomanga dadi yo bomanga yo. Mais pourquoi na baba butu na parti dadi yo na maternité ko ko suba tena âge soki ya 2 ans. Zo ko suba masuba za ko sila te. Yo kena ko bomanga ko kate. Vous avez le pouvoir de te. Ngana boma tata na ngate, na boma ta mama na ngai te. Mais yo le ko o bomi mwana na yo. Yo po kufa. Un jour, nzambe kulungula mulimo na yo, ukena li felu ver bonga na mukili na sali mutu mabete. Yo kyango, yo kena kubumanga idadi. Nzambe na ngai muni nzambe ndinga sanga makambo, dadi kumela masanga, kusala bambiasi, mamu kono ndengo anachuka asana hii lima. Lima papa lima. Mais pourquoi on ndima kite pasi wana dadi uvana mona. Siko ubengeli biso pona kuzoba oyo sala ko toto sani siko. Mwana nozo mona papa. Kamona mwasa osala ngai. Soka bilima ezaka bo. Comme il faut vivre amour. Maman est lima. On dirait moi là il y a 15 ans. Nani na age na yeye lakini ngopia babilongi wana boy wala mwana mkeso papa nani akena ngai Len Daddy Mama Simba Daddy Bukilo Simba ko pardon na Simbeloni papa Daddy Nzambi na kai mwana nzambi ngala kukofa na ngai Daddy Bio Sabina téléphone za kusonga na poche Bio papa ka Cézanne nyango mais pas ça kutubaza kubuje te mama mibiro bandi batala ka batu simutazana bo mbinga ta mwa na kobenga nenyo diversifier nando sangai na kuyeba ndenge mimi mwana boye ngara komina ajo ino Daddy kosala ba jete ko so telema kaka oya ko kontima mozolo ba awa tiko kosa liboma no zokosa okay tiko kosa liboma no zokosa mtu oyekelo mawaza te yo tango zo boma bato yoka ki mawate mtu oyekelo mawaza te Bukilo ndire za kupema te Simba na ngana Bukilo ndire logiza te Bukilo Simba te Simba Bukilo nzame na ngai mwe ngemwe bato buzate Daddy papa ngana keye azo pe masusu te Ndambi nakina nga papa condoléances Ndambi mwana Boya ngana kukufa mwana mkori ngana kukufa L'esprit, il est mon hibou, il est mon asépangé, il est mon encore, il est mon anioka, kota na kati ya motema dimer molimo na dimer kota na ndako awa kota okangama molimo na dimer kota kimambango lokola lu molimo na dimer yaka
Bon, ce qu'on a le bonheur au talent, on a problème. Et passer la bague de sa bombe. Eh, pardon, la bonne à ma cam. Passer la bague de sa bombe, mais nous sommes pas le bonheur comme. Non, on ne connaît pas bébé ça. Papa, yo bouger pas, on ça le sous bien. Na boy na boy. Yo vandi la ka. Yo vandi la ka. Na boy na boy. Samela ki muninga wa ko yo ba bien no ndenga bisamela na bale yakate. Moi je m'attends à ndia ta ko be. Lo kote. Mama yaka. Na uta ya ko. Oh papa, mide ko kai kala. Oh? Mide ko kai kala. Oh, ni no lo mata ba bo nge. Asimi antoto. Asimi antoto. Ile ni no ka so no. Yo pe obo mangai lo wakura. Ari wakura. O to mo mo mabe. Obo mangai. Ni mama so so. Ni mama. Ni ngo. O ko bele tap mo no bilo ko yemo ko. Bo no ngala yesu. Ni kasi ali. No ngala se. No ngala ni. Ah? Daja kufi papa. Hein? Sisi na otala. Daja siminga na mobo daja ukata motema. Yele ya. Banda na bota mata mama bisa kufuata tu mama pesa mama kufela. Banda na bota mama bali bosa mama kufana misunanga. Asali nini? Si mwana nga kufuata daja tekisa na kisi. Hein? Papa daja simba kisi papa. Daja kokaka via pasi tenza malinga ko pambola biso tungai ka toswa. Daja tenda ko simba. Sele na ngula ba misu na ni dadi. Papa kulilati daja boma koko na yo. Kopebisa ma misu te papa nga. Kopebisa ma misu te. Mwana nga jeune fille. Leo jeune fille nga zo ta classe mo ndenga zo kota. Papa daja bomela nga mwana. Daja bomela nga mwana pona mbongo papa na kufia tiki mbongo. Daja bomela nga mwana papa. Dadi kaka souffrance te. Koko wana yimba boma ye. Daja boma mwana na biso. Abile limbisa ngai. Ngana simba na bole la dadi te na bole kamara na mo mutoko sena via kisi mutoko sena bafia na kisi akuna na eba lekisa mwana mwasi wana mama wana bapesa kana deuxième monde na monde na mama bakisi ne bango ba yibisa iki ngai lisusu te bazo mwasi na bapesa ye kisi simba ki lisusu te ngo pe ndadi ba retour to pe to sala kaza ki ya pamba te papa pe to sala kaza ki ya pamba te dadia kufi papa na kokolela ete na tele kabu na telemi na ibika na limbisi yo bongo tata na sumi ngene na yibiti na tiki bango ka bongo na bimi papa na yibiti so tia ko suga ndeni na yibiti papa Tout se paye si bas, tout se paye si bas. Oya daja sala ki. bana Afuta mutu. Leya Zambe na ngasara lelo na butu na dai Zambe okela ngama wate pona na moi pigeon munene pigeon munene biko na ngai mais kombe ya munene aye atanganga na nyate na butu nyate ya butu siko pigeon da fane na butu ako popula ngampe ye kombe na nyati ye tamo kufina ebo biloka munene zoka dadi na moni dadi Dadi go nzambe papa. Nzamba sana ka tout se paye si bas. papa ngai ka mwana na ngai na ongete ka pasa mwana na ngai sona yebaka Daja motema mabe papa balekisa te bato bakartier bato balabala yaponika mwana na biso kaka moko kaka bwina nazalaki na ye. Bien aimé, la Bible dit ceux qui se confient en Yahweh reposent sous l'ombre de sa sainte main. Ba oyo nyoso bachaki ligue pa na nzambe. Ba bata makanase na loboko na nguya pe na mosanto na nzambe. Mosanto yo anake. Il y a beaucoup de choses bien aimées oyo ezo boma mokili. La fois passée na dit que la terre qui na église sur les choses qui détruisent le monde. Moko na makambo ezo boma mokili. Moko na makambo ezo nsa batu sima eza ba bondoki ya famille. Mais batu nyonso batela ka nzambe liki ako bakama kana nzambe babata makanase na loboko na nzambe. Yango Paul azoloba si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Satan. Frère, laisse-moi te dire que Kobengana papa, ils ont une bonne solution pour la famille na bino. Bible lobi Neko. Une solution.
ya famille les solutions. Ndeko, Bible lobi tozo bunda na nzoto te. Kasi tozo bunda na ba prince de ce monde est le principauté. Bien aimé, soko bengani papa et ceux qui ont un bondoki, sache-le, même de loin, il peut t'atteindre. Je t'ai dit, mais laisse-moi te dire une chose, que ton papa dans cette affaire, papa n'a pas noisa innocent. Et l'autre sœur, Oyo Kiwana, a zappé innocente. Oui, je t'ai dit mon frère. Ezana Mutumoko, une personne de votre famille qui est derrière toutes ces choses. Respect de la basali ya nzambe ozoloba na ngai ezotina nga amosu nasala elongo bondima te soki eza morale oyo bango bakotisi yo oyo akoloba mpo bango bazonga nango biso déjà que non. Frère, laisse-moi te dire que je ne suis mandaté par personne. Je suis un serviteur de Dieu. J'aime pas la corruption. Mais Bible yebisinga koloba ete esika wapi mobulu eza nga lokola mosali na nzambe na tia kimia. Et nazo invité yo mon frère. Ya pardonner papa na. Non seulement parce que makambo nyonso ebimi na famille na bino, mais parce que papa na bino aza innocent. Et pas traité. Bible lobby, honore ton père et ta mère pour que tu vives longtemps. Pasteur, souri olingi, on met ma biso comme si on avait une agressivité. Voilà, comme ça, on a besoin de loin. Tu comprends? Oui. On a un avocat qui a mené, on a félicité à Fika, maître avocat, aux États-Unis. Maman Sani Bazar. So mais comme on sait biso, on va s'aider pour nous rappeler balo. Non, avocat tu as félicité Africa. Ah félicité Africa. Donc on sait que bon déjà tout bouge. Amen. Voilà, le pardon est une puissance qui libère. Nanzela ya pardon, bolamu nanzambe yaka. Nanzela ya pardon, mabota et comme à réconcilier.
Nanzela ya pardon, ma botte est comme reconstitué. Yango bien aimé. Vous allez surpris de quelque chose. Mais nangai na senga biso komanda na papa. Pena bandeko nyonso. To limbisa. Bolimbisi nde eleki nyonso. Bongo Bible lobi soki muta yamboli nzamba za juste fidèle ya bolimbisa biso. Na français lobami si vous confessez vos péchés, Dieu est juste et fidèle de nous les pardonner. Yango na kolanisa maka maloba nyonso wana mama oyo avandi penepene nanga aza na makambo alinga yebisa biso nyonso ndenge tovandi awa. Mama makambo loba na libota nyonso ndenge okanisaki koloba. Merci pasteur Mangai. Ce que les gens ont vivre pour l'ensemble, na yo moto cheki le buko pour les gens vivre. Il a dit ça. Pour la nuit c'est leki. Mansoni. Fâché. Boui boui. Tante. Je comprends, mais t'es fâché. Ah, Seigneur. Ce que banda kala na yebaki yo. De na pedre bato nyonso te. Makambo nyonso bilala eleki na libota na yo ebanza na gile tiobo mosantu nga moto na boma bango. Nazalaki moto abakisi nabongwanaka nyoka nabongwanaka ntima mbongo omonanga ebelebele nazwa yango na deuxième monde nasasi na liboto nasilisi bato ebele ezala bainosa ezala bato ya balabala ezala bato ya quartier nalebeli kolebisa ngai bilala eza ndoki te ebi kutoki ndoki ndenge ezalaka te ezala mansoni aza nde ndoki te fashe ndenge nalobaka na yo etata naoza na misala mabe banda na mboka nakosaki yo kaka mpo nazwa porte d'entrée nabomi ebele soki nzambe te arekipere ngai nde naza mpe bomoi te ngai makisi badimension nakotaki eza milai mingi paster olimbisa ngai olimbisa ote ngava nalimbisa mosantu alamuka bota ya gile ya chobo ekauka e deja me ya mosantu eza na mobesu mosantu alamuka yambona ngai olimbisa ngai tata nanga oyo amona biso mpasi mwasi akufa tata azobokola biso okotisisa mitema mbetomo ya tata Voilà, ndenge nalobaki le pardon est une puissance qui libère. Pardon est reconstitué encore en famille. Nanzela ya pardon ezongisaka boyokani bondeko. Nanzela ya pardon bato oyo bakabwana bakoyi kozonga. Nzambe oyo alimbisaka biso mikolo nyonso na mabe oyo tosalaka ye. À combien plus forte raison biso oyo toza na ngolo ya Nzambe toza oyo tozali tolimbisa te banani basali biso mabe. Oui, bien aimé, mabe kotaki nyonso oyo ezalaki pona kozanga Yesu. Je crois, je vous ai expliqué l'autre fois que ba oyo nyonso bakangamaka na Nzambe, ba oyo nyonso bakangamaka na Nzambe repose sous l'ombre de sa sainte main. Loboko Nzambe na nguya ebombaka bango. Mabe ekoyi ko atteindre bango te. Même si mabe et atteindre bango, Nzambe abo délivrer bango kaka. Et soki tozo kangama na Yesu Masiya makambo yo ekoko atteindre biso te. Yango wana bien aimé kobunda koswana kobebana eza malamu mais eloko malamu Bible ezoloba à tous ceux qui l'ont reçu il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Tango batu bayambi Yesu Masiya
nde loboko na nzambe evandi likolo na bango mpe ekangoli bango na makambo nyonso ata mabe ye loboko na nzambe bible lobi moyenge benyako okokweya me loboko na nzambe ekobikisa ye yango eloko na kokoyebisa biso seulement tondima yesu masiya lokola kolo mokonzi mpe mobikisi na biso bongo tolimbisana masumu tolimbisana mabe tosalani de part et d'autre. Pasteur, je crois qu'on a assez à malédiction. Malédiction, toi-même, les amours, moi, je suis soit disant à ici. Ceux qui n'ont pas donc ils n'ont pas si à battre à profiter. Donc ils passent dans la nuit, papa, à penser dans la nzete. Voilà comment manipuler là. Aussi là, instrument moko boye. Ou yo ko sala ndenge nyoso ko sala. Yebsanga na kati ya menace. O nazaki osala papa na nga soki akufaki to poison na chelaki. Soki akufaki. O yebsanga ni. Matsu. Prophète, prophète, tu as humain du bosso nanga. Atenga na Congo, ezakina. Prophète, wana ezaki ngai nazaki na facilité ya konga. Naki capable na koma mwasi naki capable na koma kwa mubali. Sitra kubisa boy na kosla meleji. Ngai ondio somo na beza ngamba na sala. Tiki. Sokoma musike. Papa. Dieu m'a comprendre la place c'est même. Nazaki manipulé pour lancer la bêtise sur la scène. Les malédictions, les coups, les coups de le pasteur. Quand on a posé de l'émissaire. Oh, l'émissaire. Mama, yom to bungul sagi. Zongi sa ito. Basekaki bomoi na ngai ponga na komi na pasi ye aya. Tala libota esundola ngai ponga na zangi sembongo. Batali lelo na nga baboyi kotala lobi na nga. Soki ba Filiste bandimaki Nzambe na Davide o. Bamonaki Davide abomaki Goliata ye. Soki basakoli ya bala bandimaki Nzambe na Eliya ye. Soki tonzimaka kombo na Yesu Masiya ye. Moto monaka kombo mosalaka bikamwa ye. Soki baku